Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Te babu, nalingi nanga te, nalingi te. Olinga te ndeni? Nanga na zemi na bolingi te. Oboyaka toujours reprendre. Oboyaka toujours reprendre. Okosa ma pardon. Yo loba na nga ke yo oza na zemi na nga. Nanga zemi no junior. Ah! Eh. Ti ba parents na nga bayoki makambo boye nga na kosuka wapi? Nga na mwana mokie. Mwana mokie te junior tata mobimba na age nolela. Mwasi komi na zemi olela ba parents, ba parents nde basali. Osala vie no mwana mokie te. Papa lukela nga solution. Nakosuka wapi? Nga nakosuka wapi? Nga nano mwana moke babu nde naza boye. Nga nakotya zemi te babu. Jinobi nini? Nakoki kotya kutu zemi te. Liboma. Nga liboma. Zobo tokoyana na biso. Ebonso eloko eza libomi na suka nango wapi? Jino nga na ba projet voyage na nga. C'est moi quel papa social na Londres, on sait nga makambo. Maître Shora Nzamba likofi na France, obala grand sœur na nga, on sait nga makambo. Boyo oyo bon bébé sa vie na nga. Tala. Tika ba bêtises oloba. Ba bêtises. Omonde ezana. Yo lukela nga ba problème na famille na nga. Ya ba mpia na grande sœur na nga aza na États-Unis, so ayoki makambo na maestro Talaumbu. Ngai ba olongola nga na famille. Balongolaka na famille. Bongo soki naloba nini? Soki kobalela nga soki nalela pe. Nga pe nalela suzinya. Kobela yo olekela nga olekela nga na boyela nga yo. Mama nga nakosuka wapi? Nzambe na nga makambo nga naoluka. Nakenda na nga nakenda ngai. Okepai te. Okepai te. Lukela nga solution mwa moke to mokolo. Lukela nga solution. Omwa moke to tse mobimba. Otoyebi mwa moke fo vanda ndako. Tobima olinga mwasi na nzela pwani. Nakolinga mi mokolo na nzembo mwa moke. Naoyebisa ba responsable na nga makambo osali ngai. Responsable na nga bayotika nga mpo na bino. Yo moto obebisi nga. Yo moto obebisi nga. Yaka, kokima te, kokima te. Nayoki ntango ogangi na mongongo makasi, ozalaki na posa lisungi. JM Trans Solution ezali mpo na bino. Canada mobimba, Montreal, Ottawa, Quebec, ebandeli ti suka ya Canada. JM Trans atieli bino cadeau ya ofele otie 2 cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo carton moko ya ofele otie 3 cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo 2 cartons ya ofele mpo na JM 30 solution apesi bino ya ofele. Le gouverneur du Canada Big Jim wumela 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 na yo. Eloko etikali kutu kaka JM Trans Solution ezwela bino bakoli de Paladiso ti awa na se ya mokili. Obenga bango bayaka kotika ti na ndaku oyo babengi na lopoto livraison à domicile. Oh, mwana na moto asepeli asepeli. JM Trans Solution ezali mpo na bino bato nyonso. Tchuke, makambo ekomeli ngai eske boyeba yango micho. Oyo eza nini yango ozolela? Tchuke, nde eza boye babu abebisi vi na ngai. Abebisi vi no nde? Babu aloba na ngai o nde eza wana ana zemi na ngai. Eske kozala ya solo vraiment ta yo mo nde oyebeli nga. Eske babu akozala na zemi na ngai? Yango Sima lela. nakotia zemi. Yango lela. Abebisi vi na ngai sikoyo ba projet na ngai nyonso. Yo age di, Michel Tino. Nayeba na ngai su age na ngai te, carte na ngai epola na mbula. Jour yo okoma boya président oexplika biso. Obisa biso. Nayebisa bino te po ye mo moto aluka ye makambo wana. Olata casque. Nata casque te. Okendaka bongo. Nakendaka bongo. Mais sikoyo na age na ngai koma ekokoma zemi. Mais yo ndeni okoti na mwasi hotel oya na casque te. Ah, vi na nga. Kolelaka boye te mobali alelaka te. Osiko ntango ya yebi biso boye osiko oloba nini? Wana wangani na ngai akimi na ngai na bani na ngai mbangu. Oh. Na bani na ngai mbangu sikoyo ngai nasani natelema na. Bobota. Na obota te ngai nono mwana moke na Yo okuma moto na point sans casque. Ntango etombe okwei okufi. Sikoyo. So biso tolaka perso tika moto sans casque. Tika moto sans casque. Molingi kaka ozala moto sans casque. Tala sikoyo ekweya biso obanda olelani. Banda lelo na bando okuma na nga moto na bando olata casque. Kota nde oza boye okonda. Mwendo yabo Charles Azet. Yet. Yet. Yet nini leyet. Concept. Pampex. Pampex. Accouchement. Accouchement. Nyonso wana. Na mutu na yo. Na mutu na nga. Eh ben oui. Ah tokabola na bino te babaka nga. Nga lokoka na nga baka mwazemi. Nga lokima, nga lokima na nga. Omwende ya sente bo. Bagafa ba Guillaume Vang ba de merci mboka. Babwakse. Babwakse. Oh. Bana yo babwakisa nga. Te, famille na yo mobimba. Ah, famille na nga babwakisa nga likolo ya babu. Likolo ya kokumba moto sans casque. Mwasi na bimba a mukolo. Yo sikoyo Yo babu. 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 Bobubele. Sikoyo nga na nga na kimi na ndako, nga na kimi na ndako. Eh, nzambe nanga moko minga kambo otie koma bino mona onje filme junior azolela lokola mwana moke olela par rapport mpo nga naza na zemi te junior biye aza mwana moke babeta epa na bango ya kosente te ah? o alama eh, nga na mwana moke nga na suka wapi eke na ye juste ntemi lokola kizengi Fanny, Fanny la douce motema dado na Londres bi babu tika olanda garçon wana Fanny abanda kopekisa makambo banda kala babu mpe pa dodo so ayoki boye ayebetela simo ekeleka nga na sambre te junior abi pa bango bakobeta ye ye amwa babeta ye mokolo bongo baninga na ye kutu ya mikolo baza kuna baobota René Kabasele de Bruxelles aza na mwana Cheikh de Marginal Lonzoka na Angola aza na mwana ya Benjamin Mazolo aza na bana Enoch Mayuku kutu mwana moke oyo aza petit na ye abota na comprendre junior te abike yo avandisa bato ye mpe bango bakobeta ye aza mwana moke akosente te makambo etali te justi nga na osuka wapi nga na osuka wapi alobi ye mwana moke makambo ayebi te azolela kunzenze nazolanda junior yaka atima boye nga na mwana moke na osente te na boyi mama oyo kindoki te yaka lingai nga yebi ete kaza mwana moke bango baza na lemba kota se kuna joseline baza baparent te aleki ya bisu difwana te mignon noble leki na ye famille na bango te nalandaki kombo te aza yaya nani bbm bravo oyo cameraman tala famille na bona nalanda ye bongo na kasi mobali oyo aza ne mwana moke junior matama na mwana moke nakoloba nini nakoloba nini lingalinga oyo toyoki epai ya junior yo moni idana ya ndeni seni moto azolela kwa mwa sikoyo tosala nini yo osuka wapi wana mbongo oye kolongola zemi ekoma combien kokasa te ba 50 dola ba 70 dola tondo apesa kolongola zemi ekomi cher mpo docteur akoma kokalkule kobota maternité eza combien docteur akoma kokalkule oyo junior osela ngai lokola moto aosala scenario ya film moko akosa bomwana akosa akosa andima nga tokende nga nalala no mpasi bavanda na baninga na ye nalonga te junior ozwa charge abe ngai eza mwa moke bagangi tama mbala mandefu na libumu monene aba ye eza bebe ngai na mokolo na ye ngai na mokolo ya junior akosi tolo nyonso se mpe bazala na mokolo na ye na mokolo abi ngai na mokolo ya mwa moke oyo na mwa boye babu ngai na mwa moke na osente te me mwa mbala aza na problème nga na osale Papa e papa Quoi? Nani lomo boye naolinga nayebi so esala nga mpasi naokoka kutu kolala te butu mobimba papa. Eloko moko? Neti eloko nini? Eloko moko boye kaka papa. Junior. Papa. Ngai eza moninga no. Te papa. Nalobi eh, oh, ti ozozwa audace ya koya kofanda papa na je eloko omonaka bayaya na yo montana masweme ti aza na irlande oyebi ndenge abangaka nga. Nini? Nga naza liyaka. Ka. C'est nini? Papa. Bon. Nini? Tika ye, tika ye baba. Eloko na yina na vie na nga nanu caleçon. Nani? Mpo na kombo oyo atangi. Soki olataka caleçon te, lata slip. Bonga nga alataka ngo? Ejokisaka. Esani, bonga alataka. C'est c'est Ejokisaka na ba Papa coin. kebozwa na Bon, ok. Nga na ye kotika mwana oyo epa na bino mpo mwana na bino babu abebisi nga junior. Na nini? Nani apakeli Junior aza vierge. Babu adovorge ye. Oza vierge Marie. Nayebi basi te. Junior, tika buzoba yo sala kwa mwana. Obebisi ngai, obebisi ngai. Papa ta moto apesi nga moto atie nga zemi yeyo. Matama minene ozo ko Yo moto obebisi ngai. Donc yo ye na mwana Yo obebisi ngai. Moto na koluka nde yeyo. Bokobanda yo. Na place biso toyepa na bino Lienda, na tata no même pas soni boye ti pa Oyebi komitika, wana soni te papa. Voilà. Tata. Papa. Eloko toza koluka nde yango. Papa. bima Papa. boye liboso bima boye liboso Papa. Papa leki boye te papa Papa. pardon nzambe na ngai. Yo, yo, iso chong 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 chong. Te papa bino mutakala. Eh, yo. Te papa bino mutakala. Yo. Te tata bino mutakala. Yo. Okosatira na bangala kwa bazalaka wana. Te tata bino mutakala. Yo. Nga aliaka 3 fois par jour. Nga aliaka 3 fois par jour epa biso. Matama na ngai okonda awa na lupango na bino awa. Ah, Seigneur, Seigneur. Kele oluki ba problème. Yo moto oluki yango ba problème. Jose ye moto oluki yango ba nzambe Papa. Naza fanatique ya mabele boke lishe. wapi yango Tokoyela nga. Papa pardon. Papa bosola na malembe. Papa malembe. Papa bosola na malembe. Okosatira. Bosolaka mpona libala te. Nga bayo otika nga awa natikali. Papa Natala obangela te. Paleki pardon kalmi na papa ko s'il te plaît pardon pale. Tika moto asimbaka te. Oza kolongola nga kosala bagarre. Tika wa. Acha wa. Soma na bima bokende yango. Malamu kuna Yo, Zakaria. nazala na makolo lokola dongo dongo te tata na bino. Yo. Papa te makambo osala ngai nga mna yo kota na famille na bango. Lianda. Tia ye wa. Tika ye. Combinateur. Tika ye. Malembe bosolaka na malembe. Aotia te libala. Luka wana. Luka wana. Keba longwa. Paleki nini yango na ba petina na nga ate. Baotia te libala pardon. Longwa. Longwa lianza longwa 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 lianza. Longwa lianza. Omona film ya zombie. Mbanga na yo. Matama lokola pusa koba. Mama na yo. Kambanga na yo. Ilongo lokola koba moko akobota mwana nyama. Mama na yo. Mama na yo. Enzenga avandi eza senta. Avandi azalaka na mwasi te. Tina na baka tina na ye te. Ambombi te. Action. Ah, ya na ngai naleli mabe. Moi ça c'est ça. Hein? Aza na équilibre te makolele. Baye, asikete. Wewe ngala makolo te bangai. Tensala ngala makolo te bangai. Eh? Action. Omoni sika. Makolo na ngai eza bangai. Oza équilibre te vana. Ngai naza équilibre. Ngai naza équilibre te. Toko na ti. Bon. Nini? Tika ye, tika ye baba. Eloko na yina na vie na nga nanu caleçon. Eh, yo. Yo. Okosatira yo bangala kwa bazalaka wana. Yo. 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 Omona film ya zombie. C'est bon, c'est bon, c'est ça. Gabi pembe. Tala, bokatala bino wana, boluka. C'est bon, c'est bon. Quand je suis à bout de souffle, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur.